mbote mbote mpe bayenge balosako na bino banso bamaa batata bandeko balandi ya kongo bololo balandi ya 34w rdio katiopacom tala biso wana toyi lisusu na pokwa na lelo pamba e te aktwalité ezali koblige biso toya mpo ete tokoka solo pende ntuka kosoloa na bino parseqe boyebi bamaa batata bandeko tokomi na 2018 2018 esika e, wapi antuka bainstitution mibeko nyonso e ya mboka esilaki kokwea bamaya batata bandeko eangi koloba ete mboka ya congo ezali na ni présidet de la république ni baministre ni le parlema ni basenatere donc mboka ezali vide donc sans en toukas mibeko ba mi ya mboka bamaa batata bandeko mibeko ya mboka nyonso esili kokwea yango wana bamama batata bandeko esengeli toya ntango iso soki epermetre tokoka solo mpenza koya komobilize bandeko po ete pouvor ezali na balabala bamama batata bandeko lelo ya solo penza ezali mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa zo 6 ya sanza ya yambo mobu ya koto bl na zoi na mwambi tokomi bongo na ngonga ya zoi na mwambi na miniti mble na misato elingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti mbale na misato ya nsima ya nzanga alor bamama batata bandeko toye mpo tokoka komata na ngomba ya kailo bamama batata bandeko mpo tomata na ngomba tokoka kobeta lokole alor mpo na ete tomelisa baoyo bazala na ango na bosenga kongo bololo hmm. alor awa ezali kongo bololo tozalaka na pitie mawa na moto te pamba te esengeli komelisa bandeko kongo bololo mpo na ete bakoka kozwa lobiko oyo esengeli mpo na ete tokoka kokangola mboka na biso bokono ezali na biso ezali ya kozanga boyebi alor lokola boyebi ezali te na kati na biso esengeli sik oyo boyebi ezali tokoka kopesa na bandeko mpo na ete tokoka kokabola boyebi wana oyo ekomema biso solo penza na kokangola mboka na biso informatio ya kopesa bino ya liboso pamba te lelo naye tout simplemet koyanola na, ko na mituna oyo bandeko batuni ngai na kati na video oyo nasilaki kosala bamama batata bandeko na information oyo naslaki kopesa bino alor esengeli nakoka koyanola na bandeko na mituna na bango <coughs> alor mpo na lelo informatio tokopesa bino kaka ete ndenge nayebisaki bino lobi kimbuta ou Azali Nkolo euh, fulu na kinchasa donc eh, azali ya solo penda hospitalisé na kat na mboka ya france na Lyon. alors donc soki balobi na biso ete azali na afrique du sud Azali makambalo Kouta, Azali, ko bomba alors donc voilà la vérité hein yangona bosembo Yangwana. Bo Kimbu mbuta na hôpital na Mbokaya France na Lyon, bama ba tata bandeko. C'est à vous de vérifier pourquoi kwa basoke ezali ya solo to ezali ya l'okuta. Alors, ngana zako pesabino, ba information oyo yo ba pesi na katina plateau, monene, ya Congo bololo, poete na kokako kabola nabino yango bama ba tata bandeko. Donc voilà, euh, boye ba kango très bien ke anando ki Nali kanya yandoki, yeba yango keri kanyawana, eko tourne kontre yo lisusu bama batata bande ko. que Hippolyte kanambi alias Joseph Kabila, donc, eh, a zali détermine, yako kendaye mokoti. E singele akende nabao yonso, ye alia ki nabango bama batata bande ko, voilà, eh, mosala, e banda bandana ngambo nae bama batata bande ko banda lisangatimati. Donc, voilà, le pouvoir ya Satana. donc ekweaka e, obele na baoyo baliaki na ye parceque le pouvoir ya e, epolitikanambe ezali lincarnation ya satan ezali pouvoir satanique voila yango wna baoyo baza kosala hmm? ba, ba, na satana baoyo basalaki na satana parceque il e, ya e, e, plus de gouvernement dans ce pays malheur kaka na bandeko na biso oyo baza kobenga bato oyo bazali bailegax bakobenga bango baministre bakobenga bango barepresentat ya e ba voilà, ba ba, ba ba e mboka pourtant e na manda nini bazali representat na kati ya mboka alor vola bamaa batata bandeko tosala nsoni te na mokili mobimba baza koseka biso bazomona ete mboka ezali donc na bainstitution te alor biso tobengaka bato baza kosemeteni ilegalemet na bokonzi donc tobengaka bango bapresidant euh, tobengaka bango baministre ezali makambo yao donk mboka ezali inguvernable donk yango wana atuka esengeli mosengo arecupere donk pouvoir po ete amema bato na transitio oyo ekomema biso solo mpenza tuka na maponami ya solosolo mpona ete tokoka koredrese mboka oyo bateroriste oyo bazala na motu ya mboka babebisi yango bamaya batata bandeko don vla esengeli to efase pase ya mabe oyo ekoteli biso na kati ya mboka Oyo et pas wapi en tout cas le pouvoir satanique terroriste dirigé par les politiques en ambiere Kabila. Kabila donc et pas en tout cas bah tie na katyambo kawana donc eh, eh, l'organisation terroriste kango est l'organisation terroriste liée à Al-Qaïda à daesh ou yo, allé au simbama na huyo Tobengi, na kombo ya Kalunda Motor alias Kalev. Yemoto Azali, ko dirige donc cette organisation terroriste liée à Kaïda et à Daesh et ISIS. Donc voilà, et Sengeli, en tout cas, pour Yimbo Kabasala Moussala, tout ça, Moussala, bisounio selon moi, Longola, ko, longo ko silisa. en tout cas, passe où ils en Donc voilà, information, tu comprends, Sabino, Yangwana, Kimbuta, ou Bande batunaki et voilà, Kimbuta, effectivement, azali hospitalize e vala voilà, bamaa batata bandeko na euh, informatio mosusu oyo topesaki bino ya solo mpenza antuka lobi ete euh, fardc far, ezali fardc te ceson les élements terroriste depolitica nambe balati tenu ya uh, fardc balati tenu ya mampinga na biso balati tenu ya la polise Parce qu'il n'y a pas la police dans ce pays, il n'y a que les éléments terroristes. Pourquoi ils sont des éléments terroristes Parce que ce sont les terroristes qui terrorisent la population. Alors, population Azali terrorisée par les éléments terroristes, et Hippolyte Canabé. Parce que la police a la mission de protéger pas, son peuple. Alors, lorsque la police ne fait pas, ne remplit pas sa mission de protéger pas, les citoyens de, de ce pays, donc elle n'est pas la police, elle est plutôt les éléments terroristes. Terroriste. donc vola na kati ya mboka tozali na la polisi te parceke ya pa gouvernement hein? tozali don na baelema teroriste oyo baza koterroriser population don l voilà, bamaa batata bandeko toza na en toukas na lolenge moko te ya biso kopesa bango botosi bapesaka botosi na baelema teroriste te donc eh, baelema terroriste bokoutilize tous les moyen na nécesité na bino mpo ete bokoka solo mpenda kobengana bango balongwa na kati ya mboka po na ete mboka ekoka kotikana na kimia vala yango wna bamama batata bandeko kuna entoukas uh, baeleme terrorise aipolitica na mbe mm, bainfluze bango vraiment donc une uh, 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 defeite uh, sanglante na bamaimai oyo bazali kobunda kuna na kati ya mboka ya kivo ol voilà, bamama batata bandkobanalisangatimati wana voilà, ezali information bien confirme deuxieme information topeski bino lobi ya concerna le Mounené. general monene general moneneefectivement donc euh, mandat ya euh, komemaye na epa ya ipolut kanambe o ezali desa moribon o azali dea donc euh, euh, ilégal na kati ya mboka wanal voilà, les autorités yav euh, don ya gamon basuspandaki donc transfert wana ya monene n monene epai ya burou na e, mounene, mounene, e paye, a, euh, ye oyo tobengi hipolite kanambe bamaa batata bandeko baoipareturke euh, batransfere ye lisusu na kongo euh, brazaville euh, kongo diafoibo cette information etosi avérifie na source sur tokosenga bande na bandeko na biso oyo bazali na kati na congo diafoi oyo bakomunika biso les informations bakoka kopesa biso e yango soki ezali konfirme duxlautre information toki kopesa bino bamaa batata bandeko en toukas euh, moto oyo babengi sasungeso le diktater de tous le temps donc sanguinaire monstre na kati na congo diafoi Donc, euh, autant qui a échappé, n'est-ce pas, à la tentative, et a tentant contre lui, en tout cas, bah, il voilà, bah, y a donc voilà, il y éliminé physiquement. ied'alleudnc il, il, euh, il nevaut pas la peine parce qe euh, ce qelqu'un qui na rien futi dans ce pays là az tout simplement na elenge eh voilà, ya kovanda na bokonzi baval autaki koéchappercpas na tentative ya, uh, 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 ya uh, errorise na partas ya uh, mapingaayangan cchase àlome ezali kosalema kun na ngambo ya mampinga oyo balingaki kosala ku wana wana linformatio tokoki kopesa bino entuka pusesware yango na bamaa batata bandeko bana lisanga ya ntimati balandi ya tf 2pe balandi ya kongo bololo ntuka na ngomba ya kailu <coughs> anaa bamaa batata bandeko sikoyo tokokota na mama li Paske, li ya likambo pasee lelo ezali seri ya mediokrité eza kokoba bamaa batatabandeo kasi avant tokota solo penda ntuka na seuri ya mediokrité entuka na pokwa ya lelo tozali kointerpele nazali kointerpele entoukas interpele ntoka ceswi na bakambi ya bundudi ya mayala interpelatio oyo tre mscleu na bakambi ya bunduli ya mayala pourkoi bolandi bino moko ba déclaration ya vuemba vuemba oyazali en tout cas l'agent de la surité belge oazali membre yya euh, euh, organisation terroriste ya anr dirigé par kalundamoto valias kalev a multiplie ba déclaration et nous nous posons la question de savoir mbnefai pas parti spa de bundudia mayala ies ni porteparole ya bundudi ya mayala nimme mmbre ospa ya bundudi ya congo ctmokongo egare alor oi de qoi vemba aza kozwa parole ya, pa ya koloba ete ya kosala badéklaratio ete fumumanda nsemi azali vivatte fumumwanda asemi donc aza kointerpeler na gouvernemet bayebisa ye epai wapi e, fumumanda semi azali mais la question que ke je mepose e de savoir mobili nini oyo vemba azali solo mpenza kosala badeclaratio oyo azali porte parole ya bunduli ya mayala Alors, biso tozali kointerpeler en toukas mbuta sita soni oyo azali directere ya bireu ya bundu di ya mayala ya le grad mtre fumomandansemi arepondre coup circou na m vemba parceque vemba azali tout simplement utilize batindi ye mpo asala badéklaration wana bamaa batata bandko esengeli bundu dya mayala batelema basala déklaration rno demandons a si a mbutasita de se lever et répondre énergiquement à m vemba na badéclaration so to na ye euh, soki m mbutasita asali déclaration te toza kosenga na komité oyo ezali na kati na mboka ya bruxelles etelema mpona ko répondre na, mbout, na euh, m vemba azali kosala badeklaratio surfu mumanda asemi mpo na kotraumatizer bandeko uh, uh, na ko ba biso ya bunduli ya kongo mpona kotraumatize bandeko na biso ya bunduli mayala oyo petetre bazwaka letemps ya kotanga bakongo dieto oyo legrad mete aza kokoma te alor esengeli bandeko na biso oyo bakoka kotelema mpo na korepondre énergiquement uh, na vemba oyo azali motivé hein pona euh, ko baby ça moral ya bande konabiso oyo bazoka le temps ya ko tanga ba Kongo dieu oh, le grand meta za ko comate au moins que peut-être bande konabiso oyo balanda kabiso na Kongo bololo o balanda ka solo penda ba le ba bitain d'information o le grand meta za ko comatoza ko relé yango na kati na Kongo bololo donc euh, voilà nous connaissons nous savons très bien la motivation ya vemba alors, nous voulons c'est que euh, le, le euh, bah, membre, il y a Boundou Diyamayala, donc euh, porte-parole, il y a Boundou Diyamayala en Europe, hein, et puis euh, le représentant, nest pas, il y a Boundou Diyamayala, donc il y, euh, euh, y a Bureau politique qui a les grands maîtres, Mbutasita, Toyoka, en tout cas, réaction à répondre, n'a Euh, euh, a monsieur vemba mpona kofaire tere ye na badéclaration na ye insense infonde oyo azali koloba euh, deruere euh, fumo mwanda nsemi alor na yango bamaa batata bandeko mpona ko intorperer en toukas na bandeko na biso bakoka koyeba ko, yango très bien que donc euh, fumo mwanda nsemi il est entre de travailler itravaille energiquement mpona libération Yakongo. Yako. Boye bi yako bien, très bien que, fou moment d'assemi, à salaka déclaration, na ye, biete, bitumba oyo, Bino soye, boza ko luka, na palais royal. Boye biten dengenine ko panda, pe, bo ye biten dengenine souka, na souka na yango, ngana kozala, le victorie na bitumba wana. Alors, bo mona ki bitumba wana na palais royal na ye, boye bi bien, très bien. Et pourtant, alo avant, d mois avant t moi naloba avant likambo wana alor na nsima ya tr mois bomonaki bitumba ebandaki ba, e kuna na palai royal bomonaki ndenge ekendeki jusk'a ceque le grand matre asengaki po ete et akoka komipesa ye moko te akendaki na prison bomonaki ndenge abimaki na priso tete hate donc avec 4 e quelques prisonnier na nsima na ye alor donc voil e le gra mtre tangoabimi à continuer toujours qu'qu'harmoniser um, la foule hein? donc à euh, travers nos ce pas bah vidéo oyo to landaki à mettre en reprise Obama Batatandeko et jusqu'à ce qu'à euh nini euh, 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 soulèvement populaire oyo bandeko na biso Bundu dia Congo pe Bundu dia Mayara bah landaki massivement nandambo ya bato ya bandeko na biso oyo ya babikolo mususu oyo ba, ba régionaux euh, donc euh, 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 aper wana euh, modordre wana ya le grd mtre fumomanda asemi bomonaki yango e, bino moko alor donc soki bapoliticien oyo bazali bamediokre te babengisaki ournvil morte te 8le9 atuka na nakanisi isitware oyo yaepolitika nambe nde toza kobeta yango lelo te donc voil bamaa batata ba, bandekobanalisa nga atimati e, leumomadei Donc, le moment venu, beaucoup donc, son a, a, réapparition, hein, n'a katiamboka, ponako silisa, moussaro yo, parce que, moussaro et, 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 ce na ne pa ya a moussendo, soki a alors, le grand maître n'y a kwa kosu ki il bama, batata bandekobana, lissangati mati. Alors, malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard, Ma n'a pas oyo hein, bamona mona kanabango mou bamona ka ba akaka, na songi a zolo n'abango, parce que zolo ababante zaka a mou kousse, alors, yanguana, situation tout zanango, bamba ma batata Donc voilà, ngana za ko en tout cas ce soir, sita, <coughs> pe, n'a comité, ou y'a n'a katinamboka Bruxelles, babima, passe à la déclaration, parce que vous ne pouvez pas vous taire devant une telle déclaration, déclaration y'a vimba, parce que, oyebi eloko ezali kashe ezali kode oyo wemba azali kosala te bamana batata bandeko bana lisanga atumati alor toza kolandela ye na bokebi nyonso kongo bololi eza kolandela ye na bokebi nyonso bamana batata bandeko entoukas m wemba idoit faire beaucoup plus dattentio mpo na koluka kodestabilizer entoukas likongo centrale te parceqe fumo manda asemi azali lider selema ya bakongo te mais A, euh, race bantou donc dailleurs il est le chef sen de la race bantou alors euh, toute la race bantou baza na euh, donc devoir ya euh, ko, kotelema ya kodéfendre le grand matre fomomadasemi parceque il est letomwa na nzambe mpona race bantou na euh, ere oyo ya verseau donc eh, voilà ezali euh, problème seulement ya bakongo te ezali problème ya toute la race bantou oyo bakangolami na mo, moto na bango oyo balongoli médiokrité na kati na mitu na bango mpona bakoka kotelema mpo na kodefendre le uh, grand matre fommadasemi kodefendre fommandasemi ezali kodefendre en toukas le segner ya kongo oyo amandate ye na kati ya mokili oyo mpona uh, akoka solo mpenza uh, kosikola bana ya bantu oyo banyokwami bambula ebele bamala batata bandeko parceke ezali elaka ezali promese vola bamana batata bandeko bana lisanga antimati wana nde nalingaki solo penda kointerpele bandeko uh, voilà. bande na biso baresponsable ya bundu dia mayala vila antukas bamaa batata bandeko tokei na lombangu mpo na koinforme bino lisusu ete euh, mosengo mosengo hm, a, le cardina mosengo abengisi lisusu marche mosusu Mon colo moi tout moko sanza ya yambo mon bouyako tout zomina balé na zoom donc le 21 euh, janvier euh, 2018, dix huit donc tout le bas mon colo moi yenga donc e, marche monsusu ma, ba ma et co salima ba, bas ma bata bandoiko pour na wa ko terima pona ko protester pour na ko binga na y polité kanambe azali ilega na katyambo kabaka na ba ma bata donc euh, voilà euh, euh, mosengo à Sengi na ba, uh, bato nyonso baparti politike nyonso asengi na amangomba nyonso ekoka kosangana na ye mpo na ete bakoka soro penda kolongola mpasi oyo baimboka bazali komona bama batata bandekobanalisangaatimati boye bango tre bien ke nzambe asalaka esika bato basalaka esika bato balali pongi nzambe alalaka na bango alor donc esengeli baimboka bakoka kotelema mpo na ete mpasi oyo ekoka kosila na kati na mboka na bango evala bamama batata bandeko wana ezali solo penda information oyo tokoki kopesa bino concernat manifestatio oyo ekosalema marsh oyo ekosalema le 21 janvier 2018 bamama batata bandeko organise par sno dirige par mosengo yemei na marshe wana toyoki mediokre moko na nkombo ya lombala lombala c'est un médiocre ancien terroriste ya 23 c'est un terroriste hein, vous savez très bien que lombala il a terrorizé la population de l'est na kati ya m23 une organization terroriste dnc euh, euh, allie euh, voilà, a caida donc voilà lombala ye amotoo creno ye mpe le 21 asengi na ba allie na ye bakoka ko, ko, ko marcher bakende na ba eglise bakoka pe ko marcher alors voilà le désordre oyo antuka lombala aza kokotisa na kati ya mboka bamala batata bandeko bana lisa ngaati manze bapesi ye kombie mosolo kombie bapesi teroriste oyo lombala na hipolite kanambe mpo na koseme desordre botunela biso ye soki bapesi ye kombie likolo na mbongo oza kosilisa personnalité na yo boye mombala antuka ezali mawa oli otelema baza kowa masakre bandeko na yo ya nkamwu eh, na sapu kuna na kati na mboka ya sud eh, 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 kasai eh, sud kasai baza kovide yango oli otelema mpo na kodefendre bandeko na yo yo wana ozali nsima ya ipolite kanambe alizokabila mpo na mosolo alor don bakomi koutilize yo lo lokola mwana ya mpuku alor ezali mawa mingi sans personnalité. Voilà, information au Yangoana. Donc, euh, le, 21, le 21 janvier, Ecosala a un boy parce que ekozala donc, conflit ouvert, hein, où il y a déjà euh, balancé, il euh, ngambo a bas euh, terroriste, où il y a qui est dirigé illégalement mboka wana ba mabata tabandeko banal sanga ti match donc voilà et singele bande ko ba s'est préparé cette façon en conséquence hein bosse préparé en conséquence au moment où ba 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 élément terroriste et politique nanbé ba miki ko euh ko déranger binou ba miki ko attaquer bino et singele binou peut ba meka ko parce que euh ezalité boko kakako kimaka non non ça va pas esengeli affronteman mpe ekoka kosalema okas o bango bameki koprovoke bino alor bino mpe bosepreparer na bakoktele molotof boyeba koprepare bakoktele molotof mpo na kotumbaa mituka na bango soki baprovoke bino eh, voilà, bamama batata bandeko parceke ezali likambo ya kosedefendre iambo ya osedefendre ilfaut kosedefendre devant une qelkonue menace voila bamama batata bandeko owana ezalaki information tokoki kopesa bino concernat mars ano toleki bamala batata bandeko hein, na euh, likambo oyo etali eh, solo penza mediokrite hmm, mediocre omoni mo ya mediokre bamala batata bandeko bino boyoki yango kaka lelo epai ya mosengo e pourtant fumu mwanda mtre ya mokolo aleki bango asilaki koloba metrereplise queno na kati na parlema na kati ya mboka tozali na bapoliticien te tozali na bapolitikaere tous ces mondela son mediocre bazali bamediocre in klasse politique mediocre combien de fois furmu mwanda ase malobi likambo oyo combien de fois et-ceqe bozalaki na matoa yakoyoka te alotala lelo mosengo le cardinal aprononce mo wana ya mediokrité bino wana bokoti yango na monoko bokomi koloba bamediokre bakomi agite e pourtant combien de fois formomwanda asema ba abandaki korepete likambo oyo koloba likambo oyo kobeta sete likambo oyo ko kointerpele baimboka ete botia makanisi na bino na klase politikue oyo te mpo ngai nazali kuna na kati nayebi bango ba ezali une klasse politique mediokre meme porkoa mediokre bamaa batata bandeko nalandaki atundu antoukas bandeko zwa mokomboso tia liboso wana zwa atundu tie wana ce vraiment bana mapasa mokomboso <laughs> bama batata bandeko ezali mawa mingi uh, bato lokola atundu mpe alobike atangi nayebi te soka atangaki na eh, zamba na se ya banzete ya province de l équater je, je pense na bashepanze na yamikomboso ba, esika moko epaspossible atundu kudike mboka wana ezali un etat de droit alobi nous some dans u etat de droit etat de droit etat de droit bamaa batata oyo ezali unsurte monene bamama batata bandeko olana bokebi etat, etat de droit oyo bokei kokuta baforse commune ko etondi na mboka wana ndettdt ipolitekanal kabila azala koboma bato azotia bango na baforse commune na baeleme terroriste na ye alors moto ba non, ba oyo babengi atundu azali koloba keno bazali dans un etat de droit etat de droit oyo eza koboma bato etat de droit oyo bazala kobeta mwana mwasi lisasi na moto ebimi tina monoko epanzi monoko parceqe azokenda kosomba lipa na ye mpo na kolanda manifestation pacifique ya alobi setain etat de droit et-ceque cet tomc il a été mi o monde par kele mama bamama batata bandekobanalisanganga timati ezali mawa omoni aza koloba aza kobeta monoko nyonso wana aza kodefendre mbongo aza kodefendre mbongo ce pitie deteles indvd na kati yamboka na mboka wana etceque vraimant bato wana bakozalaka vraiment na kati ya mboka wanake basimba lisusu politike ya mboka wana vraiman antoukas sametonnere bato wana suka na bango ezali kaka na libulu ya mtre demi parceqe bato ano, ba ya ndeng wana batraitre alors tala bamediokrité yango ana laeoli boyebi bi na bino ete moto oyo azali na mokonzi ya mboka oyo azalaki na mokonzi ya mboka parcequee plu mokonzi ya mboka l il e ilegale pour emwamalaba cetain étranger atundu bongongo makila alors touse bandi de voyou bafandi mpo na kodefendre kosoutenir kotravailye na mopaya na kati ya mboka e pourtant na bangana balobi ete mouta akoki jamai kotambwisa mboka mouta tobengaka oyo azali na tuka ngala te mouta me koma lelo oyo atundu bongongo makila ta libumi ya monene likolo ya mbongo ya makila lokola ye mwoko aza makila aza kolia kaka makila vampire mwe, makilasi eten vampire aza vampire banaa batata bandeko alors donk babuki mibeko ya bakoko alor bakoko bakosokipe na bango ama avantke bakoko basokipe na bango esengeli biso tosokipe na bango non, nanu bakoko bakopesa nde nguya na biso mpo ete basokipe na bango malamumalamu bomoni batundu wana aza koloba monɔko mpe etengama na lokuta omoni moto oyo abukaka lokuta tro monɔkɔ etengamaka bama batata bandekobanalisangaatima aza ata na mawate ya bandeko na ye oyo bapaya baza koboma azoloba keno bato oyo bayaki na le 1 décembre donc ezali ba gen de l'ordre esengeli batia ordre na kati ya mboka e pourtant il est cnsciet était batoana ba élément terroriste wana au butaki na ouganda na Tanzania na rwanda si ne sont pas des des eh, bana yamboka bazaba ngala te bazaba mongote bazaba lubate bazaba tetera te bazaba kongote bazaba lunda te bazaba lokele te bazali ba paya aibien monna mes conscience mais asa ko défendre l'indéfendable atundo Makira bongongo nous allons vous chasser

de Koloa Makira. Reputation à manga le baby yikola bongo. Reputation ya banga le baby kula atundu. Baza ko defende mon payana nakati yamboka. Meme mou paya komina soukha. Baza toujours si manaye. Ata ka vraiment amoure à mon solo ya mbongo. Oye abino e ndelo. Eli kindelo. Alors bama batata bande ko. Donc katunda lobi, donc, baza n'a de droit, donc manifestation. ezala pacifique oupas donc baeleman terroriste na bango esengele basala mosala mosala ya nini ya koboma eipalile malalaise journaliste atuni meme alobi m ozorepondre ozala malalaise cet bizarre mais oyo banegre oyo penda bauta wapa mokili mobima ezotala ezoseka bime vraima banegre bazali inkapable ya koguverner mei koma voulezvous donald trump abenga bapays de merde te ndengee de. me pays de merde yango wanae oyo babengi kongo hmm? vlala voilà mediokite ya klasse politike ya kongo oyo fumumwanda sema abanda koloba longwa kala abandaki koloba me tala bandeko baki kotia mo ya mediokité kaka lelo parceqe mosengo alobi ah malere na bino la race bantou bokomprendraka na bino, ko bino toujours na retard nayebi te parceque bakoko na biso basangisa makila na bapigme na batwa yango wana bokoma na bino kocomprendre makambo toujours na retard alor donc bokocomprendre toujours bamama batata bandeko banalisangaatimati vana seri ya medioki te bamama batata bandeko yango wana medioki te ebandi mpe nanu dabor na kombo na identité oyo bapesa biso identité congolaise ava nakoma na esikanatikan nareponde nay na ndeko na biso tango nalobaki likambo yaya batribu tango narepondaki na likambo oyo Uh, ndeko na biso moko alobaki koncernat uh, mafinga ya uh, bokeju ndeko alobi no yo tika makambo na wana ya tribalisme eh? tika makambo na ya tribalisme wana eh, makam, makambo ya bamongo ma, ba, ba baza te bangala baza te toza bakongole vwala voilà lamedioki te ndeko akompreneaka i na makambo te na kati ya mokili alobi bamongo bazalaka te m bamongo esengeli basilika na moto oyo parce ke aza konie existance ya bamongo ok ayebi te ke sur le mongo existe na plan physique baza koexiste na mokili ya molimo parceke aoyo ba baza koexiste lelo bamongo baza koexiste lelo hmm? physiqement ezali donc le refre ya bamongo oyo baza koesiste na mokili ya molimo donc le mongo cet une natio naturelle sikoyo yo oza konie existance na bango saaveudire que opesi fevere na ba élema terroriste basilisa bamongo na kati ya mokili oyo donc la natio naturele mongo eexiste te Alors, yo oza koloba ke bangala bazalaka te donk yo oza konie l, l, l existence ya natio ngala sur cete planete terre kati na eh, katiopa ya kati serabeli koza kopesa fevere na baelema terroriste aipolitica na mbe basilisa bangala na kati ya mokili oyo báesiste te or oh, l existence ya bangala sur le plan ie ezali refre ya bangala baza koesiste na mokili ya molimo parsqe na mokili ya molimo ya la natio ngala oyo toza komona yango sur le plan physique lelo mesbino bokoyeba makambo mokolo nini bino bainora bayinga boza bayinga mifo koyeba yango ke biloko ezalaka toujours mibale la natio naturelle ngalaki existe oujourd'hui convoi sur le plan ie Et cette natio ngala existe sur le plan euh, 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 spirituel la nation ngala existe na mokili na molimo la nation mongo existe na mokili ya molimo la nation luba existe na mokili na molimo yango na bozomona nai loba sur le plan physique naturel la nation naturel la natio tetle la nation kongo existe na mokili na molimo yango na bo oza komona yango sur le plan physiqe alo yo loba na biso keno te makambo ya baonbamongo na bangala baeistaa bazalaka te tozal kaka na kongolais yo ndeko oyo otuni motuna wana bongo ekota mabanga moto oy ya likpokolo yo tala nano kongolei ezal na lokota nini kongolei ezali na francais yo ece ozala na nation francaise parceqe na nation française, française lokota na bango francais sikoyo yo mboka si ko, na nin, deko, yo bapesango kombo kongolei bapesao lidentité congolaise yo oza kongolais sikoyo kongoleis wana ezali na lokota nini yo ndeko yo limbola nanu ngai soki ngai naza inorant peutetre yo limbola ngai nanu kongolei ezal na lokota nini kongolei eza na ranai sikoy yo e eh, si e e na kati ya mboka nakoma yo okenda kolatala nationalité congolaise euti wapi mei boza baintelectuele iletre mpo borezonaka te yango na omoni memeke bamindele y bapesi ocea atlantique ekómi pa na biso bino mpe bokomi kobenga yango ocean atlantique mei ocean atlantique ezali mpo na bango kuna epana bango awa ah, mei soki ekomi epai na biso eza lisusu ocea atlantique te esengeli ekoma ocean kalunga na kombo o ya biso mpo na nini kuna na indien eza e ocean indien na kuna epai ya bachine eza ocean e, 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 la mer de chine eh? bino mpenza babantu basala bino ndenge nini alo don vla bato moko bauti ya km bayei bazwi mabota la natio natreleatio naturele ooo oyo basangisi yango bapesi bino identité mosusu bino bokomi kodefendre yango oo bo, bino boza bakongole na balokota na bino mpe kongole ezalaka te yo ndekooyo otuni biso otuni ngai olobi ke mongana azalaka te mongo azalaka te bozalkaka kongole yo yebisangai na lokota nao ya lomongo na, lo na lokta naya yal, yal, lingala yebisangai yi kongole babengaka ye ndenge nini

parceque bomoni meme awana kati na mokili ya poto na unio eopéenne union européenne famille européenne bomoni eza na banatio naturele na bango la nation naturelle allemande la nation naturelle portugaise la nation naturelle euh, euh, espagnole la nation naturelle euh, euh, italienne la nation naturelle sedoise euh, euh, la nation naturelle euh, donc holandaise la nation naturelle danoise donc baza banation banation ba nation mai na kati ya famille ya libota ya europe biso tozali ela race bantou Et la race bantou ezali na banatio na yango eza koconstitue la race bantou vousvoyez la natio congo euh, la natio natire congo la natio natire luba la natio natire mongo la natio natire ngala la natio natire lunda la natio natire tetela tala banatio toza na yango e chaque périmetre ya natio wana ezali na balokota na bango oyo baza kovenere bakoko na bango donc yango na alobaki lafoi passe kosala deplacema ya lokota na kati ya natio songolo pakala ezali désordre linguistique ezali desordre yo moluba okei na kongo cantral oli oyekola kikongo oloba kikongo na kati ya natio kongo yo okomi koloba kaka ilubakiluba kuna talabaoyo bawuti ba na kote ya este bamemi lokota moko ya mediokre oyo tobengi swaili e eza lokota mediokre ya, ya banyangalakato oyo bawuta na arabe bayeba melanze nay lokota ya, ba, ya, ya baindo ekomi swaili bino bokomi koutilize mediokrite wana na kati ya mboka balongwi na ngo kuna bakota na congo central bazoloba yango bakota na, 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 na equatere bazoloba yango bakota na bandundu bazoloba yango bazotambolaka na mediokrité se pusaison de mediocre basabamediocre lokota wana esengeli to eradike yango tango tozosikola mboka esengeli to eradike lokota wana eza lokota ya mediokrité oyo ezali yei kobebisa e, e, la racebanto parceqe ezali kotire origine na yango epai na biso te bamaa batata bandeko bana lisanga natimati li donc voila balokota na biso ezali patrimoine naturel patrimoine national patrimoane moko monene parceqe bason oyo ezali na kati na eh, kikongo so oyo ezal na kati na lomongo o oyo ezal na kati ya tiluba o oyo ezal ni kati na, na titetela e eza na vibratio na kibembe na lokele na landu na nande eza bavibratio oyo ezali kokota en contact direct na mokili ya molimo tango yo ko na oza koloba lokota na yo na périmetre culturel naluba oza kokota en contact direct na natio Eh, spirituere ya luba na mokili ya molimo bama batata bande nyonso wana bokoyeba yango te paseke bokota na biyamba biyamba yangona bokoki koyeba yango te mpo bokoakoyeba nyonso oyo ifo okota na bundu diya kongo po koakoyeba ifo kokota na bundu diya congo pasike mvuluzkimbanga alobaki yango alobi ete longi akoya mpo na koteya bino bonzambe na biso longi elela mfumu mwanda y semi et voustentr de inore bama batata bandeko bana lisangaatiyo malere na rase bantou sepusa boza konyokwama mpe boza kolela lisusu bama batata bandeko donc bokokangama kaka nafimbu akekele kaka ndenge legrand euh, fumu mwanda semi euh, fumu kimbanga alobaki donc bilelo ekozwa beyabilelo oyo senekeleedebi bamaa batata bandeko bana lisangaatimati voila ba bamaa batata bandeko donc eh, malhere kaka ngonga na televizio ezalaka mokuse moye tokoka kokoba na bino antuka molai te vraiment mm, ezali mpasi mpo na kosuka kasi tokokoba eba kokoba ba bamaa batata bandeko parseque ezali seri ya mediokité donc eh, mediokite yango yo euti dabor na identité oyo bapesi biso ya bacolon bayei kopesa biso esika mpe mediokrité ebandi yango wana omoni tala mboka mobimba dirigé par les étrangers na motu ya mboka epoli teka nambe tuti roandai okuti kuna na senat nkengo ya dondo tuti polonais okuti na justice ndenge ezalaki na guvernema na bango ezalaki euti kosila donc tambwe mwamba tuti burunde okuti kuna na duane tuti rwandais okuti kuna o charge ya décentralizatio oyo tobengi rubewa tuti rwandai bagenero oyo bazali a basimbi bamampinga na, ba ba na biso tuti rwandai tuti ugandai tuti burunde batondi na kati ya mboka ianasuka nan kakana baza ebele yango wana le gr mtre alobaki legr mtre fumadaalobi iso 00l t m0l omoni bapoliticien na biso basali biso mabe mingi bayebi na bango ke bato wana baza bapaya mai inon jamais denonce bapaya wana amais lno jamais denonce basali biso mabe mingi etikino lelo baza kodenonsee bakomi miwe bapolitikayer wana bapoliticien baza obenga tato alias kabila sekua sa alias kabila sekwa sa alias kabila sekua mediokite na bina elekitro isapele ipolitika nambe alias joseph kabila ma ifo apele dabor so nom avant de dire alias tipepadi alias songolo sans koprononce son vrai nom son vrai nom se ipolitika nabe alianse josef kabela parcke nkombo oyo ayei na yango mpo na kokonza bino alor bafandi n ye baza kodenonse yango te mediokrité yango wana parske bayebi ki bozala bapeuple mediocre yango wana bakokende okay, kozwa mopaya babeteli bino ye na motu oy ya mboka paske bozali peuple mediocre alor ifo tolongwo y mediokrité oyo lokola tolandi mosengo esengeli tolongola mediokite oyo bamama batata bandeko mediokite wana mpe ekobanda mpe na bankombo oyo toza kolata naokaki ndeko moko bisinga alobi meino me mbuta mei yo obengaka kaka y eh, eh, yakasavobu obengaka ye aka ya kasavobu m obengaka ye na nkombo na ye te ni kombo yango olingi nabenga ekombo na ye nini o meno ifo obenga ye na nkombo na ye justine oh donk mpo na ye ndeko oyo ustin wana nde nkombo ya ye alor ya yeah, ya kasavubu no wana eza nkombo na ye te yaya yeah, yeah, poyo kasavobu wana eya kombo na ye te donk ilfo obengayi na nkombo ya bakolon wana ah, nde malamu wana nde kombo na ye metala batu babantu larase bantu ndenge babunga eza mawamingi me soki papa ya yeah, ya ya kasavubu poyo kasavubu apesaki ye kombo ya justine parske luimeme ete olne azalaki na ntango ya kolonisation il es nee dans la kolonisation i e, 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 e pouvait qe donner a ses enfants ce nom colonial mais lelo oyo tozali kolonise te bamama batata bandeko pook bon, okay. lelooyo tozali koloniser na batouti rwandais ifato reconnaitre yango ntango tozalaki nano dekolonise ntango tolongwi na no na kolonisation ya baberge enl tolongola pena bakombo wana na bango batiaki biso parseke ezali o bakombo ya umiliatio bino kozalaka na bakombo te bakombo yango ezali kombo ya bonzambe ona na bino ezalaka nkombo ya bonzambe te mei ndeko oyo aza kotuna motuna wana lelo tozali kolonise na batuti rwandais alor donkala te tokolata bakombo ya barugera barubera bazegigoro bangberengoro bakiringere Hein? Parce que nous sommes colonisés maintenant par les tout rwandais. C'est ça? Non. C'est vraiment la vergogne. Ce que vous faites, ce que vous dites. Et ça, maman. Alors, et c'est un peu parce que vous avez un peu de temps, comme ça, au Coca Kakozwa, mon nom qui si Oyo, et Kozu, Bikisayo, bamba, bata, bandeiko. C'est ça. C'est ça, la, la vérité, Ndeko Ngay, Nakanissu, Ozuy, et Yano. na motuna na yo oyo otunaki bamama batata ba. eza lokola ndenge moko bamama batata bandeko ndenge bayampi kokosa biso babino eh, omoi bakol bayebabino oyebi biso nyosu tu zwa kokomoo koko oo na biso ayambo ezali adamu na evaee eh? koko nabiso na eh? biso nyosutu mo, koko moo oko na biso adamu na eva no biso nyosutuzwa koko moko te koko na bisopeye wana te damu naev Hmm? kaka bondimaka kaka esika babungisi bino ono bandeko ba na biso bakongo oyo bazali sanse ya kotia biso na droat chemin bango mpe bakoti na mosala ya kobungisa bamabota mosusu okomona basa, ba, basa, basa, basambula soki basambulwa eh? ya kuna na banotio mosusu ono eh, koko na biso eh, ya mwasi koma kitekitele soki kitekitele me suku oyebino a ma makambo te kende koyekola boza na ekole ya koyekola bonzambe ya bunjuli ya congo eloko nini ezosala bino makolo kilo ya kokenda koyekola kozwa boyebi wana oza kokota kaka na babetize na bafosete kobongisa bato mbala na mbala me ntina na bino eza nini baa batataad hmm? verite yango yo bolingi verite te ifo bokotisa kaka lokuta lokuta ekoma pana biso epa luk, na bino lokolaini verite apala bamaa batata bandeko balatisamatima donc vila esengeli n toukas tomeka kobetaka sete na kati na kongo bololo mpo na ete ekisi oyo monene oyo bakoko batikela biso ekoka soro penda kokota na kati na mabumu ya bandeko na biso mpo na ete lobik ekoka koya ma batata bandekobanalisagai vola ngai na suki awa antuka oyo namemeli bino na pokwa ya ngwana ntuka mpo na bandeko na biso bainterpele ntuka baresponsable ya bunduli ya mayala bakoka korepondre kou sirkous na vemba oyo azali solo mpenza koya kosala badeklaratio donc oyo ezali donc cashe oyo toyebi yango totimbeli yango alor esengeli bandeko na biso bakoka ko reagir pour faire taire un vuemba, monsieur, vuemba. En tout cas, voilà, le Seigneur à Congo, vous bénissez tous, bénissez Fumomanda Semi, et bénisse la République fédérale du Congo. Matondo mingé nabino banso, tokutia nabino Matondo.